Et c'est un peu ça, et on dit que moi, kandu mwazomi na mibale kaka na sanza na biso ya sambo mobu monkama na tuku misato na misato kunza bongo manaka na biso baindo oyo wapi ebalani bongo na manaka ya bapaya mukulu malelo kati na manaka bapaya lundi le 21 mars 2022 totondi bino penza botondi yango tosenga kana biso tango nyoso botika la kabranche liboso ya bitando na bino vamo television na tina ya kulandaka manaka na biso na kati ya calendrier africain pona kopesa bino boso soli ya malonga tosuko ka biso na bino wana te balandi ya vamo television se na kolimbo la bino manaka kasi tokoya kali susu pona kotombela ba mbotama elamu na bino banso ba botami ya mokolo malelo na bisika nyonso bozwami totombeli na bino ba mbotama elamu ba mbotukulu ya mbote tata mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ebele ebele penza na kati ya bomoi na bino na tina ya kokukisa maibosile koyena yango na mokili tika tokene kotombela mbotama elamu epai ya bebe na biso bebe bamba landu abrega bango basila kobotama penza mokolo mwalelo totombeli bino bebe na biso bambotama elamu bambutukulu ya mbote wana mwana ya mama landu clarisse landu toyebi ete na bisika nyonso bozali esengo na esengo po ete bebe na biso abotami mokolo mwalelo kasi po tokanga bisengo yango biso moko te tozongo nanu kuna eteni ya régie epai ya nkumungala totala bonzenga bwa bino mpe totya baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Lelombo tamana bino, lelombo tamana bino, mbotama elamu, elamu, elamu. Tata mokeli akanisela bino kobakisa bino penza mikolo ebele na kati ya bomoi na bino. Sima na biso kobima na plateau ya Vamo Television, mama landu boyeba ete tozoya kosepela, kolia, makemba na wangila. Nengwa bamba nsele, bomilengela, nengwa mambu bomilengela po ete sima na biso penza tozoya kokabola bisengo elongo na bino. Bambotama elamu bambutukulu yambote na bino pele susu ba iboko sepela bongo to tombela bongo bambotama elamu na Vamo Television ya solo ba numero za libongo affiché na setando bobenga biso kaka na ba numero en avant 48 heures boko tira biso programme na bino po ete to lexa yango lolenge penza e longo bani lisusu na bino bambotama elamu bambutukulu yambote na misika nyonso bozwami yambo biso na bino toka bwana bomo mesano to kozonga kune pa ya kumungala kotala nini iye balengeli biso lokola video di jour sika wapi tuzoka moko ya lite tukutani biso na bino sima elema oyo tulanda na boki na échec oyo bamerike bazwaki na Vietnam ezalaki nini population vietnamienne azaki deja kolamuka vedi yaki na pongite tango bamerike baza koya population etelemaki mpona kosopoze na bamerikain mpona koloba na bango te avant okoma meme esika basoda na biso bazali liboso boma biso population guerre ebundamaki na bamakwangola
naba mitambo ba bomela kabanyama e bundaka guerre na Vietnam yango sala ki guerre échec ya ba occidentaux na Vietnam. Mais est-ce que le peuple congolais a sa position wana? Est-ce que le peuple congolais va défendre la nation na ye? Idéologie zalité, sens nationalisme zalité. Tozo ganga ko liba nationaliste mais tu crois qu'on défendre Mboka Ote parce que pour nous défendre Mboka, Mboka est un embargo. Tenez tous les mots, Mboka est un embargo. Mindele va s'accorder avec la biso. Mais biso ton poki te bi qui s'emboka oyo. Président s'accorde par tous les moyens après sa biso kimia. Mais tout ça dit ça y est. Ndenge ni ndaki ça. Le lot de la mouki m'a posé au Toki Nakata Kinshasa à peu près 4 stations, 4 stations pour la côté de Karbira. Nous avons pour transporter à la passe. Et dans le cas de la passe, nous avons au moins vraiment le président la qui a été appelé, si vous avez le côté. Mais consommateur, il y a carburant, il y a une décision que nous avons fait pour nous. Le cas de la banque, nous avons fait un carburant, en tout cas, nous avons fait un trajet, nous avons fait 10 km, 20 km, nous avons fait un carburant. Carburant, nous avons fait un carburant. Ce qui est plus libre. Ce qui est plus libre, c'est défendre Mboka Oyo. Ce qui est souka, les commis rares, de Yébisi Bango, Yango Pete, Moutezo, Sala, Vina Bisho. Yo Poulungongo, gardez Yango Kuna. Bako Kona Bisho. Bamela ki café zanga sukali yango kutu te pesa kama kasi koleka. Mais parce que mingere soki bazanga zo biso mingi po makanisi na sezali mingi na lolengo bako kongisela ki biso to konsoma ka mingi ya bango to koki to buna na mondele sima ya sanza moko mondele ayeko kukama koyebi tango president kangi kaka nzete kende susu te. To ya chômage m'a dit qu'on n'est pas une abandon. Boye bi, tant que président le biba minéré n'a pas été côté que la binoté. Chômage est continuant. Mais ce qui peuple congolais le biga raté, en tout cas, à comprendre, si on a consommé en gaï, moto na moto, to bandi ko sala, bilanga, plat bandi na kata lupango, n'a pas beaucoup la sauce, n'a pas de la sauce importée. Boko tout n'a pas eu de bilamba to ko sala nini. N'a pas d'undu. Nous allons bâtir le loy. Na West Afrique, nous allons bâtir le loy. Même il texte Afrique, quand on voit ça, bâtir sa production, il y a ma casse mingi. Moi, pour ta photo, tu colates. S'il faut ton lata, même ma sac, tu colates, il y a un bon intérêt à Kubongi Samboka, le biso, il y a un photo, écoute-la. Si le président qu'on a abondé là bas occidentaux, et ça les Mindouki dé, et ça les bino peuple congolais dans l'Afrique, au Congo qui peut libérer mon canapino, pour être plus ceux qui peut libérer Congo, Congo peut libérer Afrique, ne voilà pas yendo, tozongi ni susu na kiti ya bokoti. Tuzungu sa matundu na bango mene songe nzi na fumo kusungkiambu nzi na mpanda na Angola, pour être en zila ya maloba na bango. Nyoso iye baloba ezali bongo kokokisama. Yango tulubaka na bino baindo bolamuka. Nanzila mateni sungenzila ndisika wapi tukuzwa disusu ntombwa ya malamu peto iye balulenge kani tukomi tambusa. Tubwaka yango teka stoti yango na centre ya bomo inabiso po kumba bongo mbongo wana na biteni nyoso. Tozongi sa matondo na bino banso balandi ya vamu television. Tozongi sa matondo disusu na ekipe teknik mobimba oye bakosunga kabiso po tokombe la bino konzenga nyoso liboso ya ba etango na bino. Tosunga maki kuna na sima ya kamera na tatambala, manti ya dila peti, me kosto basunga kibiso poni ni ten kumungala na filimia kuna iteni ya montaje ya misho mkulo marido. Nabino balandia vamo television, totondi penza, botondi, nabino ngangangunza, shamamba, amini. Bisika bozali, totombe libino penza lisusu, mokolo penkandu, elamu, nakati ya mabota nabino. Kimia ya mfumu kimbangu nabino bandeko balandi kwa kuingela, biso nabino to kutani na mokolo mwa. Konso mwalubi na kati ya manaka na biso buti kalamala. Tutosa yango, tusale lango, yango ya biso, tuiba yango, tutosa yango, tusale lango, yango ya biso.
ebele ba yebite utamokile kelama isali mami bu hebele olelo yebanite isali bambula hebele uyu motomo kwa yebite.